Donc bato tu batala le grand Mopao na mosika, bamonaka moto ya makasi ya miziki ye wana ti. Biso tu toyebi moto ya makasi oyo babiganki ya makasi na mambu tu. So toyebi moto ya makasi, tosala yango te. Baje ndeti makasi yango na nini, ata na musique à part mpe. Akoma obunda na bapeti na ye na monde ya musique, kobunda makofi te, musique. Le tobetaka na nene, petit nini abeta outi obinisa? Ferre Gola. Petit nini, yoka. Fally Ipupa, baHéritier Watanabe, baFabregas. Tangelanga musicien nini congolais abeta Théodore Obiangema, alonge na kiti na ye, abini, amati na podium, apesi nini, asengi akanga bafoto na ye, président moto akosenga yango. Musicien nini congolais? Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Promo TV. Surtout, aimez, partagez. Appuyez sur la barre rouge pour s'abonner. Cliquez sur la cloche pour ne pas manquer un seul événement ou une publication. Esikeli moto ya makasi na musique, c'est Koffi Olomide. Pourquoi moto ya makasi? Jusqu'à preuve du contraire, oyebi ke bajeune baza te, mais so atieka ya leader na nzela, bajeune baobimisa te. Yebisanga nzembo wana nde ya leader. Bato tutanga sikoyo bakombo na bato baa na bapale, baotala biso, bajuge nzembo ya jeune nini oyo jeune oyo abimisi rumba nini ya jeune eleki ya leader. Kana sucre mpe ezali. Eleki te, mais sikoyo ye moko place aza, yebi ke ya kana sucre eleki ya leader te. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba chez Hugues la coiffe Ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Intaba ikote. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, atoza na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bakoli na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À ne pas demander, il n'y a rien en face. Ici Cappuccino, LB, Rambo 2, Mister Double Face, la musique bio sans microbe. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raphaël Ngindu. Eh ben, on est makambo, biso nde solution. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindo aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci site eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Vous servir, c'est mon devoir, c'est votre droit, chers amis de l'émission News Dekin. Merci pour l'attention particulière. Merci surtout pour la confiance que vous me faites. Super dédicace à vous. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Eh bien, c'est déjà votre émission qui commence. News Dekin avec moi, Betty Masseng. Une émission pas comme les autres. Ah, donc, Betty Masseng Oyabino, la femme du patron, Betty Masseng, la journaliste internationale, la meilleure journaliste de Congo Promo Télévision de l'année 2018. En tout cas, merci beaucoup déjà na bafan nyonso bovota kinga. Bafan tout bopesanga confiance. Merci na somba nanga confiance na bino te bokabela ngo ya ofele. En tout cas, moi, je suis là rien que pour vous servir, pour vous faire un bon travail comme vous voulez. Hein. Donc, merci déjà Jean Bilongo pour les images, Serge Piana, Christian Mbouy, notre boss, l'ingénieur Rafungindu et Papa Dav Moubama, les papas de Joyce Davlin. Aujourd'hui, je reçois Merveille Rambo, les porte-parole de Kofi Olomide Mopao Mokonzi. Ah, donc, balobi, ça fait vraiment un bail dans cette émission. Donc, Merveille Rambo, les gars, na oboye, poto, na bisoka boya, des bafan balingara, et ça la kitoro makasi. Bonjour, bonne année. Hein? Ouais, bonjour, bonne année, Betty Massengo. Bonne santé, ça fait très longtemps. Moi, à l'aise, bon, moi maladie, bah, fièvre, bimbogo, ndenge ezalaka, donc, mais ça va déjà, donc ça va, un peu bien, quoi, ouais. En tout cas, plaisir ya koyamba une émission lelo. Ba fan ya Koffi Olomide bazolanda yo au monde entier, oyebisi bango nini et puis boni d'abord ye moko Koffi Olomide Mopao Mokonzi ainsi que Quartier Latin Mobimba. Ouais, l'inoxydable, le grand Mopao, il se porte à merveille, donc très à l'aise. Donc tout ça qui toko, donc le lundi, tozwa vol lobi, tokende beta na Lubumbashi le 14 Saint-Valentin. Donc ndo moninga boye. Naokende kosala bagage kala mingi te mpo lobi déjà mpo tokota, hein, lushi quoi. Donc voilà. Donc tout ça qui toko à l'aise par la grâce de Dieu quoi. Voilà. En tout cas, merci Merveille Rambo. Quartier Latin mikolo babi actualité kaka nde actualité. Bozwi lisusu Yannick, ah, Yannick Yogo, Yannick Didoleki ya Lola Mwana. Nayebi te eza na ndenge nini? Ah, intégration ya musicien ya sika na kati ya Quartier Latin. Bon, omoni Quartier Latin eza entreprise oyo engageaka bato, eza selon compétence. Donc faut ozala na travail compétent, oyo osali test na yo, bande ezalaka makambo tu. Donc voilà, so tomoni bien, tovalide. Donc voilà, ezaka vie, ezaka na moto akoluka mosu inutile akobeta masolo ya bamusicien. Donc voilà, ezala question moko be botuna ye moko gambo etagbada. Donc voilà. Et oza question bien totuna ye moko Koffi Olomide. Donc jour ka opportunité opesama kosala émission na ye, mais n'empêche poza la bouche autorisée, hein, donc ya leader, hein, donc soki bafan baza wana bakolinga bazala vraiment éclairci par rapport ya ba actualité kaka nde ezoleka, surtout mingi ya bamusicien bayaka Quartier Latin, tomona Merveille Rambo oleka kosalela bango polémique à dégâts, donc kosalela bango makelele, promotion de promotion. Tomona Shiki tolaka kota Merveille Rambo dégâts, olobela ye grave. Tomona l'air Jenny répondeur aya, mais bato wana le bayaka omona un moment, hein, un certain moment, si je peux le dire ainsi, ba vraiment neti ba s'exprimaka vraiment comme il se doit te. Après balongwaka na bango. Ezalaka nini na kati ya Quartier Latin? Bon, omoni Quartier Latin ezalaka vitrine, bato balula yango ebele. Moto so atali vitrine ya musique azolula yango, mais ce que l'heure oya wana, donc so se préparer une fois, se l'heure okóma wana, omona ke fallait obakisa sur niveau ya travail. Donc mosala nde elekaka makasi. Bato batalaka nga mwa genre, donc biso ezalaka boulot, boulot elekaka makasi, boulot, donc blague te. Donc Quartier Latin, le grand Mopao a plus de 24 ou 25 album, barépertoire banzembo. So natali, akomi deya na ba 900 et quelques chansons oyo barépétaka. Oyo barepetaka, donc biso ezalaka ke sur demande ya public. Eza te ke bokangamaka na banzembo moko, parce que il y a des orchestres, bato tu bayebi, ezalaka ye deya répertoire esalama mingimingi. Ezala na baorchestre, baalbum ebimaka te. Donc omonaka bana banzembo moko na bango, donc bakatchi na bango, donc bayebi ke ezo toyekaka nini, tobetaka tanara, toyebi kaka oyo, comprendre. Mais biso sikoyo baalbum ebimaka bimaka, c'est ekomaka défi moko devant le public. Donc au choix, il faut beta nzembo oyo public esengi yo. Donc yango ezalaka sikoyo oza vraiment obligé artistiquement mpo okanga banzembo nyonso. Faut ozala na motu, la tête bien faite mpona okotisa. Biso eza faut mémoire ezala no fraîche. Là, vous voulez dire que bamusicien nyonso bayaka Quartier Latin oyo totangi bakombo, balongwa, bazalaki mémoire fraîche te, bazalaki na Nayebi te ke mémoire fraîche te. Problème ezalaka moko, répertoire. So otuni ata Shikito, mon frère. Donc c'est eloko ngai neti bando nando reprocher mon frère na, mais yo ndiri okanga banzembo trop te. Problème ezalaka yango wana, eza vérité, ezalaka répertoire. Donc le moko laka omona ke biso ezalaka ndeni ozolula ya loko ozolula. Ah, nga so nakomi na jeep, nakomi na jeep ya boye. Ah, nga nayebi te vi ndenge ezala. So lere ozwa jeep wana, po lere oye ozwi yango sikoyo, po biso lere okoti quartier la, tozwi bamakambo, tozwi bavoyage, okomomona misu na yo esokwami, mpo omoni bamisu na biso emonaka bato ya mwa genre, bato ya danger danger, comprendre. Okotoye baprésident, okotoye makambo to baexcellence. Donc okomomona makambo oyo orevaka. So lere omomona makambo oyo orevaka, faut ozala mûr. Donc faut ezala te lokola ekoma lokola olalaka. Donc vie na ye ekomi kaka oluka vivre kaka luxe, luxe, luxe. Non, faut ozala sikoyo ozonga na travail. Lelo grand poète Agbada, bato base comprenaka te na ye. Koffi Olomide, il est Koffi Olomide, il est connu par-ci par-là dans le monde entier, il est le plus fort, mais il travaille toujours. Donc en essence, esprit ya boss, ya bossement bele ebanga ezangaka mo bamisie ebele ebele. Donc voilà, donc travail. Donc lere ye à se perdre, omomona bachéra bien, bachéri lokwa babeti masengo, bamisio de longue jambe ndeti babiso tomoni trop, ocomprendre. Omovanda boye, omona motu moko abimeli merveille, Rambo, nalukaka yo. Soso oza na maîtrise te, ose perdre. Nga banda na banda, je suis deux sur terre, donc intelligent. Donc nazo gagner trop, nazo gagner trop, mais apparemment je reste le même. Donc mais eza eloko mosusu, Merveille Rambo, na kata wana bopermettre nga bafane na kata na Merveille Rambo oyo nakotaka su question bango, eza bamosusu bayaka, omona bachéra bien, azobose te, répertoire azokoka te. Je sais pas, bamusicien oyo bayaka kokota wana baza babon musicien, babon chanteur, tel que Shikito, Jenny Répond. Mibale deja ebimi, eza libanda na misu na ngai, nazomona yango. Troisième mpe koli kaka ndenge olobaki, troisième ngai nde libanga te mpona yawa te. Nayesi JB Service, nazwaka ata 37 colis awa na JB Service na mbala moko. 37? Oh. Nga kuna nabangaki, nayebisi mwana tiaka 3. Ah bon? Yiba yango na kiserie na bango ya mosala, baza mpe na Brazzaville. Mwana alobaki na nga mpe na Ngola bazali. Bazali na Ngola, bazali na Brazzaville. Seke tobenga bango monde entier. Okokanisa ye lokola mondele. Namoni yango. Aza mondele te. Azalaki. Yo motu oza na France, précisément ezala na Paris, ezala na Rennes, ezala nini na Lyon, ezala esika nini, soko oza na colis na yo, konyokwama na yo te. Banimero na biso yango wana, benga na yo JB Service, akolivre yo carton mpe koretirer, ye moko akoya kozwa yango mpe ekoyawa na Kisasa. Kaka Kisasa te, ya manyata. Makalu. Na Point Noir, na Brazzaville, na Ngola, na Kinshasa, place ya kobunga eza te. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogar. Vous allez voir. Okomisi nga te Hugues la coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues la coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00. Ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Ndero bamosusu bayaki mpe balongwaki sikoyo babandaki kokoka barépertoire ya Quartier Latin te to bazalaki na improvisation te. Yannick Dido aye ye kote wana Quartier Latin azokoka ngo, mais Yannick, nga na koloba yango so grand poète Agbada alobi yango. Donc voilà, moto ya liboso omoni Shikito bakuta émission na Shikito. Donc ezalaki suite ya, s'il vous plaît, nakozwa chapeau na nga. Donc moi genre donc voilà, donc ezalaki suite par rapport au grand poète Agbada. Ye moko ayambaki ye nano na ndako, bato bamona bavideo ndenge nayaki na ye, ndenge ayambaki biso. Donc voilà, après grand poète Agbada valide nga na bandi mosala, ezalaka bongo. Donc grand poète ye nde fa bimiso na miso ya bato, aprésente yo, après nga na bandi cop. Donc voilà, eza logique. Donc frère, bato bayaka na Quartier Latin, nalobi bazalaka na mpo le grand Mopao azwa, fo ozala na boulot. Na respectaka bato wana tu, bato lokola bajenny, babon chanteur, bato lokola bashikito. Nga mona nde papa Madilo wana a mystique, taka ye moto ayemba makete ya nzembo na nga, bato bayebi. Donc bato bacomprendre jour ebima. Ndenge alongwa clip nana kosala yango. Moto akoyemba, moto da change nani aza moto arepapoli yango, eza JR 33, grand poète Agbada. Donc mba c'est-à-dire quoi, nga lobi ka makete ya pamba. Donc so oyoki yango, osentiri ke oyo ndoki moto ayembi yango omba. Donc c'est-à-dire quoi, enge elakisa ke baza babon. Mais problème eza nini? Okoki koyeba oza na belle voix, oza na oyebi koyemba, mais lere okóma eza eloko moko na Quartier Latin eza plus difficile. Mais biso tomona yango facile parce que toza na sens wana, toza na sens ya kobannir distraction. Ngai alingaka distraction trop te, ocomprendre? Donc c'est à dire quoi, ezali répertoire. Ngai nde naboye bato bamonaka ngaka porte parole, mais nayebi si yo deka Mopao apesanga 5 poste, naloba na karibu bato batala bayebi. Andela mosusu wana News de Kin avec Betty Masengo, bato bayoka. Naza tout d'abord, premièrement, porte-parole, la bouche autorisée na ye. Deuxièmement, naza l'assistant privé ya Koffi Olomide, corps diplomatique, ambassadeur, to voyagera partout. Troisièmement, naza directeur. Directeur. Directeur, comprendre? Donc nga na ve na nga je sipo jazz apesanga poste wana. Quatrièmement, donc baposte eza ebele. Donc so na bino bando otanga monsieur eleki, nalobango na karibu, ocomprendre? Baposte eza ebele. Donc na lelo auti obaptiser nga donc vice. Donc ça dit quoi, babiloko wana tu baéloge apesa bato batalaka baémission ya grand poète Agbada te. Donc grand poète Agbada so na mwa moko asali 5 émission, nkombo na ngai ezangaka ata ata na 3 émission, 4 émission, comprendre? Donc nkombo na ngai au vrai sens. Donc c'est à dire eza baéloge. Est ce que ngai na babiloko wana tu namonaka mpe nyonso, mais est ce na bandingaka mosala na nga, comprendre? Voilà, donc eza ke faut ozala du domaine. Donc voilà. Voilà. Merci beaucoup, l'agent moi de Pichu na comprendre ma solo yo beauté plus l'argent en France. Ah donc maman Emilie Nzemba, maman ya Likelemba, moi c'est papa tous pepele ya Mbetolo. Ah donc na kati à London, ba marama yango John Lubila l'exceptionnel aux États-Unis. Na ebi Merveille Rambo ba faire jeep oyo nayebi te elukeli mpe bato mosusu makambo esepelisi mpe misusu, bamisusu mpe basepeli te. Akaka na affaire jeep Kwada Koraman, Agbada Koffi Olomide apesi bamusicien na ye bajeep, mais na bamisusu toremarquer badépart esalamaki likolo ka ya bajeep wana multiplicateur. Hein, un bon chanteur oyo azalaki vraiment kosepelisa bato, oyemba donc okangi miso, olobi: ah, oyo ezaka Quartier Latin. Eza pwani te, lokola moto ayebisi nga aza te. Yo soki oyebisa biso, eza lokuta to eza ya solo? Mpo nga nayambaki ye na émission na nga. Bon, omoni, tout d'abord bato mosusu baotala biso bayebi Multiplicateur te, parce que le baotuna o Multiplicateur yango aza nani, ayemba nini, asala nini na Quartier Latin, ozanga bamot place ya koloba na ye. Donc voilà, même disque non ayembi te, ayemba te. Donc voilà, aza jeune talent oyo tozwaki, torekitaki, aza bon, ocomprendre, aza bon, mais eza selon conduite. Donc selon conduite nde ezalaka na Quartier Latin. Donc voilà, musicien biso na Quartier Latin tozalaka, Quartier Latin eza grande entreprise oyo bato tu bayebi, eza grande entreprise, ezalaka na barèglement d'ordre intérieur nango. Donc voilà, jamais okobeta na Quartier Latin bamonako na karaoke. Nga déjà omonaka na concert ya moto ndeti ngai so omonaka na concert ya moto, ocomprendre, mais eza interdit te par respect image, ocomprendre. So nga nde nanga boye, nga nalanga na ange libre, mais na respectaka bango ebele. So bango boni yo musicien, boni yo soda molongo. Donc voilà. Au départ na bango ezalaka mpo bando obeta bakaraoke, eza ye, eza Jimmy. Nga nazala na te, Jimmy azalaka na Quartier Latin, nazala na te mpona obeta maso na bango, baa bafrère na nga. Donc voilà, je le respecte mina. Alongwela nini kasi? Lokwa yo olobi ke Jimmy aza bongo Multiplicateur Zadio alongweli nini na Quartier Latin? Ngai take chef ya Multiplicateur, je lui avais dit, bato kutu bayebi ye te, nayebisaki yo na omoni oyo bayebisa ngai kezobeta na bakaraoke, napesi yo mise, napesi yo babengo nini, mise en pied te, napesi yo avertissement, nabi prochainement kobeta bongo te, mais ezocontinue, naosala nini? Je dois frapper. Donc voilà, nake na recourir en plus, voilà, donc. Ofrappa Multiplicateur et non Kofi Olomide oyo aza kolo orchestre. Nga na frappe, na reproche ye étant que chef ayant droit, comprendre, et ancien, parce que baba mission biso barekite na porte ngam, na koti na porte ya Mont Fleury, atemi libanda, oyemba na biyemba nono ekota, comprendre ndenge ezalaka kaka nde naya na bato ebele bomona. Donc nga kaka nde naezaki na bi te, kosalaka boye te, eza mabe, pendant que le boss, le grand Mopao, azofuta yo par mois, azomema bavoyage, mais yo soki ekoyi nde samedi to wana nde olovaka na ndako na yo, faut kende kobetala bakaraoke, comprendre. Omona te bavie wana kaka omona obenga: allo Merveille, oh, mais j'ai vu un de votre musicien ici. Donc voilà, en plus de deux, ye moko aza na baraison alongola. Le grand Mopao aloba nde ni a ni o na makambo wana, ocomprendre. Nga kaka nde na reproche yango, esukaka biso mibale, mais ye moko aloda oti ndenge azalaka kutu te, grand Mopao akamwaka: oh, makenda wapi? Voilà, ouais, ayebaka te ti tomonaka ye te, grand Mopao ayebaka te, tuna ye, ouais, oh, akenda wapi yango, aya lisusu te ndeni. Bon, Mopao aza Mopao. Donc voilà, Mopao aza so atindeli o message, faut ya orépété ndenge. Kasi yabi message eyaka te, azela message, azela message eyaka te, est ce que oyo répété ndenge? Leo message ezoya te, basaka nini? Asala badémarche wana nyonso. Te, wana ye moto alobi naza na ntango kuta kobeta masolo na ye te. Wana frère na nga, ayebi ye, so amoni nga na kobeta eloko ya grâce, nasali mesure de grâce na répondre peut-être un ou deux bato moko boye bakoyeba ye, mais bato bayebi ye te en général, comprendre. Voilà, mais bonne chance, aza frère, donc voilà. Voilà, mais nayebi te, ntango bato bayaka Quartier Latin, eloko ya liboso nano oyo ekotisa bango Quartier Latin ezalaka nini? Merveille Rambo, yo mpo omema baebele, toyebi, mais nazomona mpe na badanseuse, danseuse moko Judith auta pa Ferre Gola, ye mpe aza pa Kofi Olomide. Bamusicien oyo bazouta baorchestre mosusu bazoya Quartier Latin. Nga akobeta masolo badanseuse te na ndenge ya valeur, comprendre. Nga akobeta masolo badanseuse te, awutaki place tel aye. Moi, je suis la bouche autorisée du grand Mopao, donc na respect ya bato baotala biso, nababi musicien, danseuse alibre, aloka ye ndenge oza bo olonga, nayebi te, nandimi te, peut-être obanda na site oyo. Na banda awa. Voilà, bamisusu mpe baa ndeti cameraman, peut-être aza cameraman moko ya boye, aya boye. Donc voilà, eza vie ya mutu, vie na yo so omoni ezomarche te, okosala nini? Nga na grand Mopao, parce que vie na nga ezomarche, c'est ça logique. Eza plus parce que nalingaka ye, parce que il est mon père, parce que eza mpe na bato baa na raison na biango ndeti frère wana olobi ke omoni teke ye, obi ke alongwe, pourquoi? Mpo andomona baza na baraison na ye. Donc voilà, donc elobi te ke so akomi kuna fe comme ennemi akuna te. Donc bato tu batala le grand Mopao na mosika, bamonaka amuta makasi ya miziki ye wana ti biso tu toyebi. Moto ya makasi oyo abi ganki ya makasi na makambo tu. Soki tobi moto ya makasi, tosala yango te. Baje ndeti makasi yango na nini? Ata na musique à part mpe. Akoma obunda na bapeti na ye na monde ya musique, kobunda makofi te, musique. Le tobetaka na nene petit ni abeta, outi obinisa. Ferre Gola. Petit nini? Yoka. Fally Ipupa, baHéritier Watanabe, baFabregas. Tangelanga musicien nini congolais abeta Théodore Obiangema, alonge na kiti na ye, abini, amati na podium, apesi nini, asengi bakanga bafoto na ye. Président moto aosenga yango. Musicien ni congolais abeta grand poete Sassou ye moko? Nga tobeta na Forbes of Africa. Na expliquer bato mwa histoire demi, bato bacomprena te. Bato wana tozalaka na kaka batete ndai, bagrand prêtre, hein, Mora Nzambe, hein, Jean Dominique Nkemba. Donc tobeta, ezali Forbes. Donc Sarkozy, Ali Ben Bongo, président Sassou Nguesso, tobeta wana. Grand Mopao, il fallait banda tellement cérémonie, hey, à lever le président vont, plutôt levons-nous pour souhaiter le départ du président. Biso tout totelema, président alingi akende kaka po ete amatika, azwi kaka boma mwinda miso. Oyebi ke grand po ete Sassou atiaki deja démarche, akende, azonga, amata ntina podium, abanda danse. Siko babiloko ngai yebisanga so mise mo aza na image ya bongo, aza biso baimage eza teke. Tozosala baaventure to na yo oloba mpo nakosa yango. Moni ngai nayaka esu bainternet mingi te, parce que bamisu bayaka bandi kokosa lokuta. Ngai lokuta ya te. Ngai be moni baimage so bomonaka wana, tofilmaka, nafilmaka yango. Baconcert bandi oyo tobetaki wapi, ngambu tofilmaka yango biso, baimage, bapreuve à l'appui. Yango wana esalaka makambo, comprendre. Donc voilà, elakisi ke moto ya makasi na musique, c'est Koffi Olomide. Pourquoi moto ya makasi? Jusqu'à preuve du contraire. Oyebi ke bajeune baza te, mais so atie kaka leader na nzela, bajeune baobimisa te. Yebisanga nzembo wana nde eleki ya leader. Batutu tanga siko bakombo na bato baa na bapale, baotala biso, bajuge nzembo ya jeune nini, ta jeune oyo abimisi rumba nini ya jeune eleki Alidor. Kana sucre mpe ezali. Eleki te, eza bien wana. Ave na biso r Marabiosho Fally, napesi ye mbote lokola pere, comprend, nalanda lokola pere. Mais siko ye moko place aza, yebi ke kana sika nango danger, mais eleki ya leader te. Voilà, merci Merveille Rambo. En tout cas, faute de temps, on est dans le bar toujours. Time is money, le temps c'est de l'argent. Nous sommes obligés de boucler cette émission, mais Toby à suivre quoi. Merveille Rambo, bafan ba retenir nini na passage na pour lobi déjà, bozo kanga déjà, hein, donc ka lelo déjà to kanga ba bagage lobi Lubumbashi zo yamba bino, ba bon voyage déjà d'avance. Alors ba fan ya Koffi Olomide et puis quelques salutations pour to kabwana. Do moninga boye kira bakisi esili kaka lobi. Bato baotala nga, donc nabelaki, kire esilaki. Biso bato tozala na gambo ete agbada atobeli moyen okonde ya te. Oyebi pourquoi okondaka ya te? Pourquoi? Mpo bolamu eleki mingi. Donc nabelaki, mais moyen nakonde ya te. Donc bakisi esilaki kaka lobi. Donc lelo bulo ebengi biso, donc nde naokenda boye, nabongisa valise, nasala valise, nakitisa motu. Donc lobi déjà tozwi avion, toniati Lubumbashi. Donc bato baotala biso, boretenir, hein, napesi ve nanga Angelou Central Nduksa, le plus beau et le plus intelligent de tous les internautes. Donc baretenir kaka ke donc bientôt album na bango, hein, ya Quartier Latin. Mais légende ezobima kala mingi te. Pour plus de contact, obenga biso na +243 99 72 77 467. Napesi mbote na grand prêtre de prêtre, ve na ngai, hein, donc Roger Mukendi, hein, blague te, Maison Blanche eza partout. Donc kala mingi te, donc eza déjà na plus de 6 communes. Kala mingi te ezokoma na 24 communes. Donc voilà, napesi mbote na ye moko honorable Alita Chamala. Donc avec beaucoup de respect, napesi mbote na le président Adonis Gabani, l'homme fort, blague kutu te, ya mama Julie Kitima, sœur na nga Kitima, napesi mbote. Napesi mbote na Nene Consalves, Clarisse Kole, la baronne, la prêtresse, mbote bele, Hervé Lensele, Rodolphe Tumba, ve na ngai, hein? Nene Consalves na bande susu, Sandra Kazadi Lisa Sive na nga, pas comme les autres, très intelligent, très ponctuel, ve na nga ba pièces à danger. Omoni ba pièces tout kampo za goda latara. Po kampo takenda mikili te. Ve na nga Sandra mutakenda opayer yango. Biso ezaka azo payer, azo filmer makambo tout. Donc bato batala yango déjà en ligne, bayebi ke ba biloko ba 19 000 euros, ba Versace, bientôt bato bakosepela. Donc napesi mbote na ye moko lisusu, le président le plus beau Tutu Roba. Ya mama Amnas, donc bato tu balingaka nga ve na nga Kelvis Nkoy, donc nazongi susu ya Nene Consalves, donc merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était là le porte-parole intelligent, la bouche autorisée de Mopao Mokonzi Koffi Olomide, Merveille Rambo, hein, Rambo Yaba Merveille. Merci beaucoup. Salutations déjà na champion Kaembe na Kenya, Noko Yaba na Blaise Kava Igwe, ah, donc balobi Chaleur Siamounou, Barcelone Mandoule, ah, donc Charlie Jojeda, ah, donc bafan na nga tout ya Kenya, bambote ebele, bafan na ngai ya Londres, nabosani te mutu malamu oyo wapi, ah, donc balobi il faut kobosanaka ye te, ah, faut mutu ya motema malamu, faut Nzambe apambolaka ye, ah, donc balobi bisika azali Prince Francis na kati ya London, ah, balobi moko te kwa yo nde l'homme du moment oyo beti masengo abetela maboko na makolo soki afukami aotanga kaka tata Nzambe apambola yo, eh, donc voilà. C'est un grand prêtre de prêtre, mon frère, avec beaucoup de respect, s'il vous plaît, excusez-moi. Grand prêtre, hein, Pablo Kitambala, Pichu Kimpuela, Pablo Kitambala, Pichu Kimpuela, made in France, bato basimbi France na minute oyo. Donc faut tuna ngai so ba bana donc ba danger ba playboy, donc hein, bato bazokonza. Omona jeune mais azotonga na ville. Pour la première fois namona parler na video ya ba 3 millions, mais jeune sikoyo lokola ngai nazosala Pablo Kitambala, Pichu Kimpuela, donc Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Balobi made in London. La maman Emilie Nzemba. Hein, donc, salutations à vous. Salutations à Prince Francis. Hein, donc, na kati à London. On a de gros bisous. La joie Mado Pichuna. Na kati à France. Hein, John Lubila l'exceptionnel. Hein, en États-Unis. Bambote Ebele. En tout cas, là, ba fan nanga tout de gros bisous à vous tous. Je vous love grave. Je vous love énormément. Merci beaucoup na Jean Bilongo, hein, donc les caméramens professionnels. Merci beaucoup à Papa Dav Moubama, champion KMB, Serge Piana, notre cordon, Christian Bouy. Et merci infiniment à notre boss, l'ingénieur Afungi. Bisous à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. Merci aussi à Ben Dicap, mon grand frère chéri. Et bisous, donc Nabi, maman Langai Moussousou. Hein, il est qui a maman Nabiso, maman Jeannette Bakissa. Donc on a Katia Miki, wana na Canada. De gros bisous à vous, maman. Bisous à ma fille Joyce Davline. On se retrouve déjà pour un prochain numéro de cette émission. À la prochaine. Alors pour finir, bomonara liboso Maison Blanche, hein, et pas emoko boss Roger Mukendi. Bisika oyo tokutanaka kaka awa mpona ofanda ozwa fraîcheur, hein, taka moya makasi okoti ozwi mpe malili ya bien, n'est-ce pas, hein? Donc balobi eh, bazwi wapi, bazwi wapi. Bisous à vous tous et à la prochaine. Bye bye, ciao. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Promo TV. Surtout, aimez, partagez. Appuyez sur la barre rouge pour s'abonner. Cliquez sur la cloche pour ne pas manquer un seul événement ou une publication.